Zambe pas relaxé, on t'a dit on est Zambe pour bima le long guinda, tant voilà qu'on t'a matété, bandaka. Nous mettons la direction du pays. À toi qui église, Bobo Zambe l'a jamais, ton petit peu quand c'est qu'on dit amen, on va la passer à ton angouya, aussi tu vas au tondi saolia. Vous savez qu'à jamais. Natanga bien. Ni n'est pas là. Comment moi na mobali toke penza pete, yoko ba couru pesa biso kaka to kosela mfutema, na yo moko pesa vina okosela ba. Premier cas. Gane na za soki na komi na age ya kobala mena na mbongo te meme ya kobomba ngata na likomba na ntongo tikokwa soki na vivaka na mame na misala moko mpe na yebi kotyeleki na moi te lokwa bakourage na kanga maboko lokola goigoy nayebi kobima te nayebi ata ni kopusa pusu ni kosukola mituka ni kotelema na bakompani ni kopusa moto nini ekotinda ngana kende kobenga mwasi na tia litoi mpe na riske zemi nda kotikela ngai ye me nga moko nayebi kobomba nga ata lendi ti dimanche te mpo nayebisa oke nani aza na foti na place wana eza famille nde ekangi yo ou bien kompei nde moto eza mabe ou bien yo moko nde oprile betape amarke toza na age ya kobala oweleli kotya mwasi litoi eza koluka kobimisa longi na moi yo luka ya sanfule kobomba yo na mwasi toke maleme yo pe muto ochamasi na ndako za courage babetela ko maboko za courage pourquoi okota na masolo ba camarade bokenda kotika mbongo na bar na peya manka o eza na venir na malunga te komo za na mwasi na mwana moko to mibale o babetela ko tolo ke papa biso ye oza pe mobali malamu ko lalisa bana nzala te me ko kanisa te ka par kaka ko lia makamso ko situkizo ya maladi to ya mwasi makobela e banani ko banda fisha ko basungola batu misusu de konanga nazote ya bino na bafaso nyonso oyo nazote eza sata te nzambe te nazote atake être humain ndeko nanga pesa vi na yo raison so batikala kozala te omoni nga nde nazali awa nazala na moke to na ebele na kopesa vi nanga forme selo kalkila ndenga na nazomona soko osekinga osali mosala punda mpo yo kolinga nga koleka kolonga te conjoncture makambo nga nazomona te na ntombo na lipapa yo ololi n'est pas dit que oyebi kolata kolekanga conjoncture na vina mikolo kwa nazana ma décadence mbongo na zozo esengi te na somba bilamba lokumu po bokumisa ngame na ndako ezala nzala na kondima na tamba na coupe toboka bowolola me bana nga bamona ki papa solo yo amemisa sachet yo kanga bi ya misa kuzokende kana bakabiki koma yo kotelema po mfiaka bauti voyage poto yo lokolo voyage poto tozaka na souci lokwa nzamba linga kote koleka bango ke pour voyager na bapoto eza na ba procédure ebele kana ba misusu bateka lopango batinde pa kenda mungu na nzungu eza na batu misusu pa za na famille pauvre akola kisa mbongo akile bakopa nzela mai akile bakopa na bakompani ekonzwele kati na ba voyage ebele bela priva ye lelo koki ba mbongo ekonzo pa za la futi tikia kenda na bani baninga ana zo loba bino pe ba te yo bozotia ba fio baninga na concurrence soko za motei ndeko nanga te ya baninga na pete kochola ka ata bongo motema nokite kochola ka bandimi baza ba pauvre ata na miso no ba umeli ba esika bangindi nzamba yebi ndenge asala biso na biso ngandongo moninga awa na betaka seli moko ba 10 ans ba 8 ans nakendaka eglise me kozwa na ngai ya pasi nakima eglise te mpo baninga bapilanga na kobonga ube mpo pasela teki omoni bino poto kofuta opesaka mabonza te nakendela eglise paster te nakenda kosambela mpo ngai un jour nakota lola kobonga nayebi ketalinga mikolo yango lokwa naza na crise kote solekendaka bato zwanga te nde nakendela kwa motu moko akenda congé tous les bateaux baza piaka balinga piaka te akutanaka nde na fo mpula bapasi azokutana nango soki abeti lisolo bokotyola lokanga bien oyebi ke bato mingi na vi mopesa bango foti mpo na piaka eza bango te vinde detourne bango kristo nga namona moto azwaka mbongo asilisa bandeko na ye basikoka ye namona moto azwa mbongo asilisa mwasi akosa ye namona moto asombaka eloko tela kenda mpe bawanga na ye babotola tia bima perde me bakosa eloko ya fautif naza na raison nga namona motu oyo fi na ye soki ekoma lelo boye mpo chef na ye na kompani nde asala etrikage nalobaka nopoleli namona bato oyo bazalaka na poste na mosala discussion basalaka moke ye ayeba te moninga akenda kokosele makambo mpa munde lelo babengana ye libanda kokosa enfutema awapena bapisi ya vie namona mwana mwasi wakaba lelo na kinduma ofinga ye chel asalaki kinduma na sengo te azwaka mobali oyo apesaka confiance mobali alakisa ye bavantile kuta kamwa yango tongwana ye baconfiance mibali akoma oyo ekoya eya namona mwana mobali oyo bazomoni ye lelo makambo koma kosala tokoma kolekela bato mwana mobali oyo
peut-être on dit qui dit akuma boelelo akuma bimema même na quartier combine sur maman mais tu ne vas pas finir de bonanga soko zo seka mutu pona makapeta di résultat ko za bongo yo za nene zambe abi le pourquoi ça la biso mapango limingi yana batela soko tali même dans notre ami na sala bandiri talaka ngana kendati mwanda wana ulukafi na mwanda oleza pe na mwanda ya ville na kendati na bachanfu mkonda chende na malongo na bima ba garçon o ba memela ba mama ba basé ambisi ba capitaine ba pe d'abord na bendana nu filet na ba pêcher ma poko soka lo kwa na tsaki kinini o ba tigela na ba na yo na memela ba mama na ba basé ya koli ya ba ambisi ya capitaine poto ke nango tipes ba camion perenko yaka o ba soka maki noteka na mwanda oseya zela na makoleza ko banda kwa izam tipo matete on va payer $5 même na oseya mais zo tuko na makolo dala base kingo ekiti kilo o boaka ko so ko boaki na kachi ba futa yo ko futa bisa ba tuko kweti ba biso base o sole la na motema sa me mise bi me passe la ki film ba coup de terre tu dis mu ta kweti kasha ki poti ko na tamba leo dala makamnazo ba so yo kinga ngakolo ngaye yeyo est-ce que pas yango na livre ngo bana ya nani mikumba nanga na senga ko ya mobali te tambe tonga mobali kopi nanga tuna zo sala na mona ki yango no kimela wapi yango na ba nzela ko bonga sala munene lo kwa coffre fort soko zo betaka masola pasi baba tuna pasi ba yo koma ba ko chola yo soko le la ba pasi no pa ba nyonso nzambe ko bomono ki poser compétent bomba ka ba pasi na livre ya dor tigela mikumba pa nzambe pesa confiance na yo o soit te loko komi lo biseka yebi yo ola la nzalo la la te soko beti biso ko cholo bien tambola ka ne kenge za na maîtrise ko kanika pasi ni ko pesa changu tu conseil gratuit bobonga fole kana sero Batuba Kansaka, enda bimali boso 0. 0 nda zaka di boso 1. Baba Daka 0, 1, 2, 3, 9. Bakose la 10 makambo kwa yakana 1 na 9. 10 za ndesima ba 10, 11, 12. 1 penda so ba komi ebia baba Daka 0, 1 na 9. Yango moni 1 tina 9 basaka na 0 te. 0 abima pamba poso ko bi 0 ba ko wolola we asenge lo côté c'est ko bien rien. Mais 0 wana côté boko kende 1 tina 9 so moni 0 pamba ko raté comme avant ba chiffre na bino 1 tina 9 comme na kilo. Fo 0 abima pamba ko lolé 1 na sima afin da pas pesa ba chiffre na bino ki kilo 10 100 1000 200 300 500 900. Au moins que ba 0 wana ndio ko pesa chiffre kilo. Na vision lingo réussir bima 0 abima pamba ye moko mais na bakop ko benga dans ko ne pas pesa bino kwa ndiko kuma na tala na olo ba wa ndiko na ngada ibite ni ba pasteur so na zonge la kabino kona ba kino ko sale la nzambe d'intérêt professionnel oya ba kinos ko sale la nzambe d'intérêt privé ma kuna bino te mais ça na prise na pesa ko profla ka ba ndibika ko pesa ofra ni sabo ba pesa ni ba na peya ka kabino ko ba ndo ko ba lela ola sabon ke lo ka boye binzambe bo prier bo bi ma bo ke lo beta mitu lo ko bo za mitu mikila te nzamba ko banda na bino tana pasi me lo ko bo za ya ko tombola bino timo ko ma batu minene na pasi ka peye ayangani oya prier mingi so ka so mona li pa clair te ya ko zaka mu yi ko ko tika te ko ni ko so déranger la danga bien o kamara te ke batu ba prier ka te ba so mona 100 francs ba mo ko ba chrétien pourquoi ba chrétien ba yebi lo ya ko nzambe saba lukela bango lipa or zoto ozali à ce que je dis pas terre comme à l'objet de ce côté on les balise pas ce que les budget pendant un mois pour ça va pas folie mais on a on va clair pourquoi ba to ba nzambe la gâté ba bi ko bima na tongo ba ke ne top ko sera payé 100 francs au so mona courage peut-être bon na ko chacun église ata yesi ka ba prier ya koya moi dans na ko ba koya na prier des ana yo kinga na sote ya yo original mais si vous avez mon bol à vous bataille au tema ko kwe okwe pourquoi difficulté le kina makambe lo kwe en tout cas yaya bana basi on a zo pesa ka conseil boyo katolia ba para na biko papa ta zanga mbongo na mama toli na bango ele kinyoso mobocha koza na mbongo te mais espérance ko kola be ukina hii
okama kateke yazaka na mbongo te me mutu kobanga leka alekai na mbongo makufa avant na aja mokene bila mbongo papa na wa zanga mbongo manuni surtout na teka zanga mbongo manuni wa expérience ya vie eza kwa sagesse bino kwa boyena génération mikolo bokoyi tola barbara bokumkolanda ka mutu aza na mbongo pesi matoi yango moni bolandi mbongo bosi ba mituka bokufinoki conseil nazopesa yokanga très bien na vie otambola ndekenge un kanga mutu de deux basi ya famille na bino to ya yoko betelaka bato nyonso te okomisangusa valeur ekopa 3 batutu bazwa bazaka neti yo chaque mutu aza na catégorie ya vinza batiela ye naloba yango chaque fois toya mokili lokwa bajoueur na terrain toyaka na vares moko me na terrain mutu aza na poste wana te numero ne na nsima soko ya ataka kitala na taki wana baministre baprésident soko ya médiateur eza numero 10 akabolaka bale lokwa badirecteur na bakompagnie soko za défenseur lokwa babiso bangambo bimema me matobeka kwa pete mpona nzala bimema me Nema. soko za mwasi yaka lokwa gardien yo mutu bakoto gardien nda bomisaka bato na kufra wana mwasi nda azwaka jeunesse ata Ya ndako. yokanga très bien nini nina loba fille eza lokola kalikili ya kokoma ti poko amena mbongo moke fille eza lokola mutuka oyo eza na esence moke aza na posa abula kota mbongo bien jamais akende kobula na place oyo eza blabla mpo kosala dépense esence kosila mbango mbongo kokota te fo akendaka yoka karo eza na esence moke mpo ebula mpe esala ekenda koluka kote ngomba eza amati na essence azongi zwe na ndanga bilaksini famille ya manga bakendaka na vie ya vitesse te lokola baningo bazotouche salaire bala noko kokufa mbango okosela mwasi to mobali mokebi kogere ndako te olingi badepense ebele me bana mbongo moke bokobomisa bana noki il faut vivre na keba na mwana aza makambo makasi lokola mwana mondele tinda ye projet to azonga na sama koma biso ndako towana mbongo malonga te tolepolusa mosuni mwana likola bacaprice ya fièvre obosombele dole 2500 dollars nga tata na lepo bisa musini tokozwela wapi est-ce que yo mwana oyaki na biso to toye na yo ndoko manenda kwa vale tandanga bien frère moi sina mobali bayoka na dioler bana no bala mukite bakota coaching kopesa ndaku raison keba na mwasi oyo pesi $10 ya bandiko panza sa muluka ngindi libera po penga famille yako zongo munyo nyonso fomo frère moi si ayokela mbongo mobali mawa moi c'est malonga ça malonga garde corps à papa validation ça papa fait tout attendre le corps mon contact pour papa avant garde corps té frère moi qui sont repérés mbongo mukie jamais madame pour toi qui est dans moi tu pas repérés mbongo école qui est makolo na technique ya kolia na zo peso conseil na Congo kokoka yokanga très bien lupango mbongo mukie so mobala peso mbongo kosomba konduna Thompson to 500 contre badi obebisi de ataka pa pamba ende sala pondo akamba sa musine kompagnie fufu lobe kuna somba Thompson pe apa pamba obo pousa journée moulayi mbongo tika loka famille za kilo ebi 200 sur la tanga très bien soko sa mobali amanga lokola nga kopesa ndoto na bar te poso lokwe musala pesa na bakaka ponda kotika na kimia soko pesi tala soko pesi ndako bongo bazolia mobali malonga tala kande bana baolia lelo te lakini bafandi pepe lokwa kokisoro pepe na mitanga awa lelo ba lelo uta wapi tomoni sana atata tomoni lisindilizi mwaya munene ezate yozo tunelo kwa montre maepema rien osaika ala sana bana mbeka kama matama kuna ipesi bonge uti batoni baba bifu kulo kwa chance ana lo bana kama vérité c'est sérieux bino bozo wela ko bala bino bozo pesa bifo est-ce que quelqu'un a